Ah, bonjour, bonjour la team Mama C, bonjour ba Cindy Love, ba Kofi Kofiette, tout le monde, joyeux Noël, ba bonne fête. Ouais, tozokota mbula sika kaka ndenge Nkolo azokotisa biso eza mokano na ye. Voilà la famille kaka eloko na nalobaka nde baloba tozalaka focus biso nyonso tobosana te samedi le 29 bandeko na ngai à partir ya 12h samedi le 29 décembre kaka na mwa kaka samedi kaka ezoya eh, le 29 bandeko balobi na 12 heures tozala biso nyonso ebele toyoka pupui pipie pupie toyoka pupie vraiment na ndenge ya consommation ya kosakana te toyoka ba œuvre oyo mama si vraiment asali na mopao Koffi Olomide ozoyoka nzembo moko ya tendre carrément ya ketu te kozala jaloux na moto te koyokela mpe moto ketu te koyokela mpe bato balobaka ketu te ezala ma na esengo oza mpenza na love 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 eh? Azala azala te elobi na mama ziza bongo ata oza yo moko mama sive oseba te te pourquoi pas eh? Talaka vivre naturel talaka yo moko eh? Nkolo masolo balobi ezalaka wana vraiment tozala ebele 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 tokonsome tozala wana totala mama si vraiment ndenge akozala ndenge nini akozala lengulengu ndenge nini mpe azo eh, azolobela biso ndenge azoyembela biso. En tout cas la famille naza mpenza na posa tozala ebele samedi ya le 29 bandeko tozanga te tozala wana ebele ebele eh, sans kobosana. En tout cas tobengi vraiment sele boloba te ezala wana vraiment toza sirike etalaka ya yo il faut ozala héritier mambweni ezala wana esala biso bien. Balobi JDM officiel eh, JDM officiel balobi kobosana te le 15 anniversaire mama ya mama Sylvie Mode. Tout le monde na oloba kola batela biso le 15 eza nango nanu mais nazalaka te kaka bino kaka bakofi tout le monde, tout le monde basindi batutututu batim Cindy. Donc topesi kaka mwa message ke etalaka mabon bafleur esalaka bien. Soki bolinga nga bakotielanga mwa bafleur le 15 wana kozala wana tosola na biso ensemble ndenge Nkolo kokokisela biso heure nyonso tokozala wana partir ya ba 20 h 21 h déjà tobandi esala bien na bainvité na ngai oyo tokozala. En tout cas mopao merci beaucoup tosepeli hein? Tozosepela mpe Koffi Olomide azomema biso mpenza na hold oyo mpe ya mokolo anniversaire mama sie awa nde ntango esili aye baozonga make video yango ekoti mwa ndambo. Awa sesi awa ntango esilaki ndile bazozonga obe ntango bazoya mpo papa Rols azalaki déjà azofilme bango. Tomoni kaka na kati ya ascenseur talaka kine babi kuna na kati ya kine baascenseur yango wana bandeko nango lokola poto lokola soki mboka nini me baya na kati ya kine bazokɔta na kati ya ascenseur vraiment lokola bayaki awa baye on dirait babimaki on dirait ntango bazozonga on dirait ntango bayaki bato tomoni kaka video. En tout cas esali kitoko makasi mokolo anniversaire ya mama si balobi sisa bidimbi eza kobima kaka ba eh? Balobi ezobima kaka ezobima balobi kaka Koffi Olomide nde makambo balobi tozala focus na makambo na biso tolandalanda bamakambo oyo tala nde batubaki Ferre batubaka batubaka ye batubaka batubaka Ferre banda kala me mokolo oyo ntango ye azongisi mokili epeli moto nayebisa bino le padre ntango asigne barideau pamba pamba élimine bandeko moto epeli nde toza bososio eza ya kopela. Donc Ferre mpenza atie donc otie totie otie nzete totumbi yango otie libaya totumbi yango donc moto adia ti nkwenu bandeko na nga. Donc nde bozomona tozalaka biso focus toyebi ke le 29 sortie ya pupie ya mama si bandeko album na ye tala kaka aza mwasi ya mopao Koffi Olomide mwasi na ya bala na famille makambo nyonso eyebana bandeko ye mpe ekomi tour na ye asala album na ye pourquoi pas tosala baproduction mpo oyo eza album mpenza ya mama si. Donc tozala mpenza focus nayebi ke bagaulois bagauloise bozala wana mpona ko kotia biso misu partout bozali oyo bolinga mama si boya mpenza botia biso mwa basigne wana esalaka bien bien na kati mpo toyoka ensemble na bino tolanda bato ba deux fois deux fois te tolanda ba deux fois deux fois te ba deux fois deux fois balauki baza ya kolauka baya kofinga baya kotala te fo tokeba eh, balobi bafingi yo mpo ofingi kaka boke nango kaka bongo amemeloka ndenge ya kopesela yo mpe mpeseleka ndenge ya azopesela yo mpo moto kadia ti nkono ezala kaka ndenge moko ozolanda eh, eh, balobi nde mopao nde makambo motema mama si pourquoi pas balobi bonne fête bonne fête na bino tokokota nouvelle na balobi décembre oyo nde ezosila nango tozokoma période ya na suka talaka le 29 mama si aclôture masolo le 29 mama si aclôture masolo na pupu ye na ye na album na ye na disque na ye na clip na ye. Totala clip wana, toyebi te. Totala bino moda bimangu déjà, bafoto nde tomonela yango, mwa bafoto ndenge eza wana, ndenge alateli kuna lokola capitaine, kuna lokola ndenge nini. Donc mwasi kitoko, bois noir, hein, sans hydroquinone. Donc ye vraiment, donc batikala kaka bongo na bongo. Bandeko na nga, esali elengi makasi. Bandeko, boya ebele to totala Mamasi en direct ye ndenge clip wana ekobima. Mopao Kofi Olomide, balobi couple moko kitoko. Bandeko bazokokiekila na bango, bazosepela na Mamasi, mwasi moko ya luzitu, ya calmement vraiment. Oyo aza Mamasi, toza na besoin na oyo tomono te. Mikolo otalaka na mopao, bosala biso mwa arche wana, bosala biso mwa eloko wana, bosala biso Mamasi. Talaka décembre, oyebi Mamasi, mikolo obungi biso vraiment, tomona yo te, ma chérie Mama Si. Bandeko balobi baœuvre kaka, tozela kaka to nde tokota kaka le premier. Ntango tokota le 31, mbala moko le premier, mbala moko kaka bapipi yango nde tokobetabeta na le premier, le premier yango mpenza. Mais en tout cas tozozela, tozozela clip wana boka kofungwama mpenza. Bakadi ya mpema oyo baya kokɔtaka nsoki Kofi nsoki na chaîne na ye. En tout cas toko bokoleka su te, mpo makambo nyonso oyo moko azwingo ame, makambo mpenza ame ezali, mpo a eza likambo kokanga barideau te. A biso makambo rideau eza te, biso eza makambo mpwena mpwena. Omona yango mpenza na misu, tozotala yango mpenza ndenge ezaleli. Tozomona bamopao bango nyonso bazomata na kati ya ascenseur wana, azoka kohonorer mwasi na ye, anniversaire ya Mamasi ya 40 ans. Vraiment, en tout cas esalaki biso très bien. Wow, c'était dit wow. Mamasi azalaki na esengo moko mokolo yango. Totikalaki kutu komona oyo te boyeboye. Mokolo yango Mamasi azalaki mpe na esengo makasi, mokolo anniversaire na ye. En tout cas elekaki kitoko. Mobali na ye asepelisaki. Pourquoi pas? Bajaloux bamona mpasi, bajaloux baza kodoka kaka, badokaki mpenza ya bandimaki te. Talaka asale sale wana mpenza, bafête ya liboso ko apa ye mobali, ndenge ainauguraki yango, mpo bango bainauguraki yango ndenge eformaki na Clinton kuna na Kini. Après siko première fête oyo esalamaki kuna ezalaki fête anniversaire ya Mamasi oyo esalamaki na Clinton wana, ezalaki fête anniversaire ya Mamasi. Na si bato mosusu bayebi te, bakomonaka bo non, non, non. Fête ya liboso esalamaki kuna eza fête ya Mamasi ntango kosali 40 ans na ye. Yango omoniki mobali ahonoraki. Botali sali lokola sali moko soki ya ndenge nini, bato bazocomprendre te. Akeki kosala yango na Chine to na Dubai to bamonaki mpo ndenge esali yango, nde basali yango na likolo vraiment. Donc tomona baminda nkembo nkembo. Donc tala kaka, mais eza na kati ya mboka Congo. Donc yango wana ntango Mama Si mpenza, ntango basalaki, puis ezalaki surprise, ayebaki te mokolo yango, comprendre kaka te. Ah, maki ezalaka anniversaire na ngai, ayebi kaka. Ah, mobali nanga aketika nga na salon, ndeka ezala tokende biso na salon, tokesala suki, aketika nga. Oh, donc Kofi makomi koketika bato bakenda mingi, bazalaka na bagarde corps. Mama Si akosala bacourse na ye, papapa azome. Mokolo yango Kofi kaka na mwasi na ye bakende na salon, kaka bazotia, bazotia bacaméra, caméra wana caché caché oyo ya mike mike, bazofilmaka filmaka. To Kofi kutu azotalaka, ye aza star na baomona mona ye na Kini, ekoma nango ka bongo. Donc so omoni oza star, ozokota mwa place mo bafilme, donc bazo donc donc bazofilme sans oyeba. Donc ti babanda okota boye na bacouloir wana, tomonaki koto bakesala suki bande. Kofi ye moko azokompane, mama Si azocomprendre te, mobali nanga azokompane kompane nga. Donc abika lelo comme eza anniversaire na nga, peut-être yango alingi tosala suki, tovanda biso na ndako, tosala bavideo. Donc ye ayebeki kaka mobali ndenge nde basala bavideo na bango, ndenge batambolaka na bango. Bon, lelo mpe akompane, ayebi kaka mokolo yango anniversaire na ye, mobali azokompane kaka, batambola na bango ensemble. Ayebaki te ke grand surprise ezalaki oyo babandaki kobombela ye. Atandaki nango te, rien. Sikoyo ntango ekomi ke pokwa boye te, ndenge ezalaka, tolata, tobima, tobima mwa moke, peut-être tokende so. Bango baza bato ya bagrand cas, mpo bango nde baza bakende baplace moko ya calme. Bakende ka place, bokende, bokende te ke tokende kaka na matonge, tomela mwasi, bato bakotonda. Donc bastar, kozala mpe star ezalaka pasi. Il faut koluka baendroit kokende, il faut kozala caché banini. Donc mama Si ntango amoni kaka bon, toke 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 biso na Clinton, peut-être bayebisaki toke, tobima na mwa moke. Papa azomema, talaka mobali na memaka, memaka ye kaka, ye alandaka ne kaka, alandaka, alandaka ye kaka. Ntango ekomi kaka pa bazekota, oh, tozokota ascenseur kaka nde omoni babakota ascenseur wana ti baomata, baomata, babimisi kaka be. Oh, mais awa toyaki déjà te. Nde boye yango omoni Mama Si ayenga kweya. Alingaki akuya. So botali ntango bazosala entrée na sortie, ntango bazokɔta sikoyo na kati ya salle, mama si awunsumuki mpenza. Donc amonaki o oh, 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 eza nde boye. Amonaki yango surprise moko mobali nasalelaki ye mpo na fête na anniversaire. Bolingo ezalaka nde boye. Epesaki makelele, bato bagangi, bato bamoni, baye koconfirmer que oui, oyo mpenza akoma mare apalin. Donc fongola maboko, makambo nyonso mpa na ye moko agéraka makambo tututu esila. Donc bato babandaki kotya makelele. En tout cas sikoyo bamesai nango batiki mpenza. Donc tomoni mpe oui, efandi bokoloba bokolembe mpo bango kuna. Mama si kuna aza kuna ya nanu yambolaka, ayambolaka oyaya azolalaka na lipeka bopao. Biso tolobelaka makambo bolingo. Akofi biso baye, tokoya na poko.